Basola bakusole Bukelea ye mwana Nzambe bukelea ye oh ya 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 ye bukelea ye mwana Nzambe bukelea ye Akike bawa basole bukelea ye mwana Nzambe bukelea ye Basola bakusole terme ngunza ingi koloba mama oya boti mokili mama oya boti biso na kombo wana toza na ngudi na Kikongo ngoloba mama nza elingi koloba mokili nza pe lingi koloba mutu tana lobi na za ngunza ngoloba na za mama papa te mutabota biso ezali mama mutamema biso 9 mois na libulu tobotama jamais na paternité mais tobotama na maternité mutu moko te aza abotama na paternité. Et jamais au monde gynécologue, gynécologie et à servir dans les services et traiter à l'ibad. So que quand la gynécologie au monde et traiter à l'ibad. Oh, il faut beaucoup. Pour les caboutes, oh, vous moi, la Bible donc, projet à famille, nous sommes dans qui autour à moi, la Bible. Projet à grandeur, nous sommes faux zala. Et si mamie n'a pas papa. Il y a un projet. Il y a une machine qui concrétise un projet. Moi, dans le Bible. Kozalate na tindite papa salango o papa vandi na bana basi moko na kwa bazo solola yo tiki bolamba obani mbango oki no sala des hommes tout ça la na lingi ozala mama o ya biso na bokoko na biso avant kutu boko même na stade ya mariage kwa bankulu bya makada dietu ya kimbangu ngenkulu ya dete yenge kino Tata Kongo yenge keno, Nenguru Sabu yenge kenwe, Nenguru Bantu yenge kenwe, Nenguru Tinga Lukeni yenge kenwe, Nembumba Samumingi yenge kenwe, Nemona Mata yenge kenwe, Nentorantoma yenge kenwe, Nendosuma Utoko yenge kenwe, Nematwa Andre yenge kenwe, Nememba Mafunantangu yenge kenwe, Nekoni Kwanga yenge kenwe, Neferangunga yenge kenwe, Nesamumpamba yenge kenwe, Nembadi Bukamatingo yenge kenwe, ne Figide Manuel yenge kenwe, ne Wambo Major yenge kenwe, ne Bataka David yenge kenwe, ne Kukakila Bayingisa yenge kenwe, ne Bafweza Jean Gérald yenge kenwe, ne Mouya Lumbala yenge kenwe, ne Situtala Adolphe yenge kenwe, ne Sengere Mbele yenge kenwe, ne Kimpuni Jean yenge kenwe, ne Chikeva Titita Simbilila yenge kenwe, ne Diabantila Masala yenge kenwe, ne Kimpalampala yenge kenwe, ne Vitankanga yenge kenwe, ne Funza yenge kenwe, ne Wadio Albert yenge kenwe, ne Mafusi Salomo yenge kenwe, ne Semi Mabiala yenge kenwe, ne Sondi Masamba Seko Seko yenge kenwe, ne Mbalaso Salomo yenge kenwe, ne Chikeva Baya yenge kenwe, ne Chibangu Muleba Alphonse yenge kenwe, Yaya Mafuta yenge kenwe, Yaya Vitakimpa yenge kenwe, Yaya Nzinga yenge kenwe, Yaya Mandombe Mikala yenge kenwe, Yaya Ngolo Isofali yenge kenwe, Yaya Kiaku Karamika yenge kenwe, Yaya Dumbi yenge kenwe, Beno Bankulu Yejo Katutali Kumbuko yenge keno,
bikalusa kumunu kwa beno lwasikila libundu lya mbanza bilaka bena Kongo mukuma mfumu za mbeto kimbangu tulombelebo ingeta
liboma makasi mpona bandeko basangisi biso yenge keno awa sikoyo tokomi pembeni ya kokotisa bango po sikoyo tobanda seremoni na biso yenge keno nakoki koloba eza mbala na ngai ya liboso banda nakoma ngunza te me nabotama ngunza yenge keno po biso mpena na kati ya liboma mama tosufra ntango oza na kati ya liboma mama ozoka mposa komela mwa mai mama aza na gene yenge keno ntango oyo oza mpena na nzalo oluka olia mama aza na mabondeli ta oyo ozoluka opema ata mwa ndambo olala mama ye wana kuna na ngomba seke ntango tobotama bangunza eza te keno nazwi yango libanda te banda na kati ya liboma nazalaka de ya ngunza eza mbala na ngai ya liboso ya kobalisa na kati ya biloko to manifesta te esengo wana po esala malamu to manifesta pende esengo wana makasi po eza mbala liboso tobeti na milolo na ya longi na biso ya mfumutike bandenga lobaki kaka bango ndenge bafongoli nzela bao na nsima ezolandana ya kosabana te 2022 oyo tekoma na suka tokopambola so ata 3 ebandela 2023 seke na nsima na bango etikali ezomwa mibale en tout cas naza na esengo tozowela ngonga toluka deja moyen tobongama mpona koyamba bandeko na biso ntango bazokota okamba sala bakusole ye
baye bazali honorer pour ezali tradition na biso ndenge bakoko na biso batikelaki biso mpona ngai eza susu joa monene mpona nga na bandi mosala ya kingunza j'avais 14 ans et c'est comme plus de 30 et quelques années nakumisi balongo na carrière na nga c'est la première fois eza mpe départ ya monene mpona baoyo mpe batikali bon tokomona bango kala mingi te couple wana ezokota parmi biso comme ça mpe bomona ndenge bangunza basalaka ezalaka oyo ya bachrétien mais bokomona mpe bangunza ndenge basala bopesa mama esika vanda mama oza marraine exactement baplace na c'est pas comme tout le culte précis tamoko ya mokie oyo ya kilita lelo papa oyeli biso kombo ya botika bakiti oyo eza liboso vide misato wana c'est symbolique pesa biso bakombo ya bakoko na yo ya baboti na yo parce que wana ya mbembe obenga nkodia ntango mindele bazoya bakutaka mobele na royaume congo babengi yango fétiche yango kenda lokola fétiche ntango balobi kisi elingi koloba te fétiche to eloko ya mabe parce que doliprane mpe na pharmacie elobaka nazonika kisi moko monango doliprane mais esalisaka ntango balobi nganga elingi koloba tout simplement c'est le savant to ayeba ebele yabalobaka nganga nzambi nganga nkisi
nganga oyo ya yebebela ponami ngolo bate nganga o aza féticheur. Manque ya connaissance linguistique na biso et à cause de la colonisation yango esali que tozala boye na hôtel maman muke. Un peuple qui ne connaît pas son identité, son histoire, à un peuple moko voué à Okufa. Dans la vie, il faut se poser la question Zanan. Outa wapi, et l'histoire n'est allée am nabiso. Soko ebi histoire na yote, oko ba même arbre généalogique na yote. Même bateau attend la Bible mingi. Ceux qui l'individu qu'on appelle Jésus de la Bible. Sera Jésus par rapport à l'histoire de l'arbre généalogique. Sans cela, alors, quand on a biso, jamais qu'on a chrétien, excusez-moi pour la chrétien, jamais qu'on a musulman, jamais qu'on a bouddhiste, tout un cacariste, tout un rose-croix, peu importe. Mais quand on a biso, bazalaki bangunza. Kozala ngunza n'est pas une spiritualité. Kozala ngunza ezali mode de vie. Le terme ngunza ngikoloba mama oyo aboti mokili, mama oyo aboti biso. Na kombo wana tozana ngudi na Kikongo, ngoloba mama, nza ngikoloba mokili. Nza pe ngikoloba mutu. Tana lobi na za ngunza ngoloba na za mama. Papa te mutabota biso ezali mama, mutamema biso 9 mois na libulu. Tobotama jamais na paternité, mais tobotama na maternité. Tout le monde a la paternité. Et jamais au monde gynécologue, gynécologie et dans l'hôpital ils ont servi sur le traitement mibal. So que quand la gynécologie au monde a été traitement maman na bano bazo botama. Et jamais au monde même l'hôpital il y a un service spécial pour la mibal les alati. Toi le service mibal dans l'hôpital ils ont pédiatrie pour la bana et puis gynécologie. Pour la maman. Le reste, les ont un service en commun, chirurgie, peu importe. Donc pour comprendre que moi qui les allie maman ou qui les allie papa. Tu n'as jamais langue paternelle, mais tu as langue maternelle. Alors, ceux qui ont la langue maternelle, cela veut dire tu raisonnaka na bou maman. Tu as un logiciel, il y a beau maman. Mais tu as un logiciel, il y a papa. Yenge kieno. Moi-même, il y a mon papa. A raisonnaka na bu maman. Donc cela veut dire papa azali kaka maman mais na modèle mususu. Na le but que na ningisi na PC mibali ponga mo pe na za mobali. Yenge keno. Yenge. École ya liboso na vie to kota école maternelle. Mais to kota école paternalité. Biloko liboso to lia na mokili ezali mabele ya maman. Mais to lia ta belle té. Yenge keno. Yenge. Et puis to tambola kaka na mabele. Moi donc on n'a jamais la tabelle. Donc on s'arrête à la maman. Minzo ko bimalase bakambe donc l'univers est maman. Bako on a biso ba comprendre ki yango ba benga ki nzambe mokere mozalisi na biso ba benga ki komo na ngunza. Ba biso ba benge maweja nangila, ba biso ba benge Mungu baba, ba biso ba bengi ye na wamba, ba bengi na kombo ebele biso ba bengi kimbangu. Fula mwana kimbangu dans la vie. Yenge keno. Yenge. Ngunza bokanisaka te ngolo ba prophète. Ngunza bozo rabisote na idée ya mabe ngolo ba féticheur. Non, pas forcément. Ngunza bazali kaka ba oyo ba yebi ko battre la tradition ko ezali bokoko. Et quand on dit bokoko et pas na biso et lobi culture na bino. Ndenge esengeli bozalela. Par exemple na bokoko na biso homosexualité eza mabe. Mais dans beaucoup de l'homosexualité est permis. Et depuis 2017, voire même, légalisant on a l'église, on a protestant, on a catholique, peu importe, passer homosexuel, bazali. Et pas la mission qu'on s'en matin parce que ça beaucoup qu'on a bisoté. Beaucoup qu'on a la culture, la carte culture, les alliés, mers, coutume, façon la bino, il y a autant dans la carte société. Et pas la biso, il faut d'abord la famille. Mais pas mundele à moi si naïe à quoi que les bango mi balé babala na bango na mairie sans ba parents ben évoluer pour na boko qu'on a bango et ça modèle wana. Donc chaque peuple a ça na boko qu'on a biso pe sengé to batela oya biso baye ba boko ko ya mutu même na kombo tant ba benyo mananga ba bi ah oya za almati oya za hollandais oya za anglais
parce que na bokoko ya ba européen okoyoka Johnson Morrison tozolakisa ke moto oyo aza ya awa te mais bokoko eza véhicule même na Congo bokoko ezali véhicule même na langue ndinga ozoloba ntango balobi ozoloba chinuba babi te oyo ezali ya baafricain précisément na RDC ntango ozoloba bambara balobi oyo eza ya baafricain précisément na Mali mais soki olobi anglais olobi français bayebi ke eza ya bapaya yengekeni na kati ya bokoko tozali na eleli mpe modele ya kolia mundele alambaka pondu te mpo ezali plan na ye te alambaka madesu te mpo eza ye te mpe kabenga yango les haricots alambaka nini te alambaka bitoto te alambaka nino te oyoyo oliaka mingi akotaki nkonde liboke ya mbongobongosoki bamama na balamba mundele liboke wana bamama namona biloko ya balaba elekaka kitoko yengekende nasili te baa mandanga nde na balaba nalobi ka exemple donc eza ya bango te bango eza pizza tonsa bino mwa moke na château rouge toa na restaurant moko babe yango KFC toujours c'est ça donc ma métro à château rouge quand à l'époque dans nazalaki sorti ya métro château rouge ezalaki moko na droite mais avec le temps avant na zomba batiaki deux sorties na droite na gauche na gauche il faut kata place alors eza na restaurant moko KFC bango baza kaka spécialiste na kolamba misuni basoso kulumba bateka bacantine cantine moko ekozala ata na 20 pièces ya misuni ya soso ekotekama 25 000 francs congolais batieli bino kokamuna ye ya boye batieli bino na banini bafete alors bamama na biso batekaka wana bazala na peti soka mati basombi cantine biso bakwa ake kolia soso nga mpe siko biso bino ezala sokuti mwa kayu ere wana azovana na province na mie so nauti mwa kayu fona telema wana ere wana aza mpe célibataire bon fona liela wana mpo nakende mama anovana nde na moko bango benga ya kolia koto na mona yabo na kende bo eza batrajet déjà si mosala 17h naza mpe na besoin navana na baninga nakolaka na 4h donc eza vi moko ya probation akosakana te donc naliela nanga wana donc nabombaka mwa 20 euro nanga oyo eza ya bino batike restaurant bapesa so bapesaka ntango na ye bomona koki congolais ndenge ebendaka bato nakuti bamama na bafongoli bakwanga bazolia nga mpe na tosomba mpe yanga ya mokie na okola ndiana mina so mama mo esinga me ndeko nanga ozolia mabe yanga mama nazolia mabe na frite abi oh meka moka na kwanga na bien solo me katela na kwanga akatelinga siko kwanga na meki siko na soso wanga nayebaka te bokengela na koluka kwanga bomona ke mundele akolia yango na frite me ngai kikongolais ebendinga na kwanga mpo nalia soso wana mpona olobaki la culture eza mbele na makila na biso bokoko evandi na makila na biso soki okombattre yango omikombattre yo moko bokoko eza très important e nakomaki na vi na nga so nawuti mosala nakomi nape espoirnga na nga biso mpe na cantine na nga nazwi train na ke tokuta biso tokata train tozoli yango na bakwanga misuku bakomoli yango na bafufu donc edevelope ya osakana te mais mundele akolia yango bongo te lelo eza journée moko kitoko eza joie mpo nanga na carrière na nga c'est la toute première fois napambola bana osali biso fierté mbutama nanga na mama nini fierté moko incomparable nayebi ke ebele bakendaka na mangomba ya bachrétien bango kuna batiaka bak bango kuna baza na ndenge na bango na bokoko na biso batiaka bak toyebi makambo ya bak bana biso libala ezali mariage coutume véritable libala parce que libala bandeko na nga eza alliance libala ezali fleur rose te oyo ozopesa moto libala ezali alliance na molimo mpe na mosuni alors na mosuni nde tozomona bandeko na molimo oza les deux familles ntango bapesi biloko basengaka facture nde libala wana esalami déjà babalana jamais nga na koloba babalana te po famille ya mama ndembi bazwaki biloko papa mandanga ayaki nango biso tozobondelaka mpona bango po nouvelle vie na bango oyo lelo bahonore baboti na bango econtinue eza na esem yango moni ntina na bango baye awa donc
Nous avons besoin de l'autre au bisto. Nous avons besoin de libala na bango salami l'autre. Et salamaki mukolo oyoyo muta mananga akene ko luka famille maman ndembi o bosenga kinga ya boyo. Ya onde boko ko sengi. Alors dans le babou. Maman ndembi. Ko za conseil. Taliyo za lokwa mama Kinzembo. Soko ngoyeba histoire à Fumu Kimbangu, Fumu Luka Nibisola, Maman Kinzembo. Maman Mouilute. Maman Kinzembo. Maman Kinzembo, babotami na famille yaza abandonné. Kombo na ye ezali Mwanda Konde. Mwanda ingoloba esprit paradis. Konde ingoloba esprit pénitentiaire. Momonaka équipe moko ezala ba CTCT na zoto. Ya babina wo Konde. L'esprit et Kinzembo ezali oyo nga bakre de l'équipe tout mosape bien pourquoi vous demandez na misapi awawa ngao basenga maki avec la bakre de l'équipe moi si wana ti akufa abota te atikala jamais bobota et libala ko abalaka ya suka ezali libala moko forcé pour basomba akutala Fumukimbangu na madinga na nzete ya fuma Fumukimbangu ayebisa lobi na ponio parce qu'elle a eu beaucoup de sang. Conformément à la prophétie Oyo de Roi Nsuri Sambu Kimwanda à Lobaka. Parce que les gens ont été maman qui pavita pour Lobaki Koya Fumukimbangu. Mais le roi Sambu Kimwanda a Lobaki quasi bien. L'histoire est ça là qui va le dernier qui va vivre. Et il y a aussi des gens qui ont participé dans l'histoire dans mon hôtel de vie à Fumukimbangu. Alors maman là tant écouté na Fumukimbangu na kozala bref Fumukimbangu alobi bikolo na nga ba konyokola okobala te na kosufra et maman wana bateka 4 fois pour la soki Fumukimbangu aza Fumukimbangu aza mpona mama Kinzembo andimaki d'ailleurs famille ya mama Kinzembo banoyesa mama Kinzembo bwaka mwana wana mpe alobi te na kobwaka ye te e babandi koteka ye ti baye kosombe pa Mfumu Mpiodi papa ya ndompe te lopatami ya mbongo oyo balobaka ndeko ya Fumukimbangu naza ndeko ya Fumukimbangu e Mfumu Mpiodi ntango asombi ye asombaki pour la compte ya muta musala ni papa kuyema a péché na libala pa muta musala. Maman Kinzembo a beaucoup souffert. La femme azalaka maman azali nzambe. Derrière un homme fort il y a toujours une femme forte. Oh aza mwana na biso ton fils okamwe mwana na biso oh yo faut beaucoup koleka kutu o bozi mwana mibale wapi donc projet ya famille nyonso basala yango tout autour ya mwana nyonso projet ya grandeur na yo ndenge yo faut zala esimami na papa ye aza projet yo oza machine oyo econcrétisaka projet mwana liboso kozala te natindi te papa asala yango o papa vandi na bana basi moko kuna na kwe bazosolola yo tiki kolamba obandi mbango okende osala desordre kosala bote nalingi ozala bamama oyo ya biso na bokoko na biso avant kutu bokoma même na stade ya mariage coutumier mwasi anokende kikumbi mpo ayekola bomama ndenge ezali yango bomoni bamama wana bazalaki vraimen na grandeur moko akosala mwana na liboso ye makasi na ye force na ye progrès na ye prospérité na ye eza nde na maboko na ye kolobelaki mabe te mpo oza na pouvoir ya vie mpe ya bomi po biso nyonso toyeuti na libomo chaque ntongo ava bima ifo obebisaka mwasi malamu apambolaka mobali na to yaka fukama bakoko napesi bino mwana nanga azokende azobima azokende mosala nzela nde ezala malamu fo béni to mari chaque ntongo
faut pas mbolaka ye kotiaka kanda te liboso devant un problème jamais kobengaki jamais mbetu ya hôpital soki obenge mbetu ya hôpital yokomi malade komutu alalaka na mbetu ya hôpital azalaka motu ya malade azali parti na yo ya nzoto yango olobaka ye mobali na ngai mobali ye mpe azongisi ye mwasi na ngai mpe mwasi linga ye porte na motema no mobili ozoyoka avanda na motema na yo ndenge na bana oyo bokabwanaka te ndenge ye mpe bokokabwana ndenge mpe baza yo ozoyoka bozala complicité bozala bacamarade point de vue ya liboso fo oyoka ye avant oyoka ya bato mosusu ozoyoka mama alors zala modèle wana so na bi ozala lokola mama kinzembo ngo loba quelle que soit la souffrance quelle que soit bagalère oyo bokoki kotraverser supporter toujours bagalère zala na ye vanda na ye ozoka vanda na ye papa mandango mwasi na ota yo wana olingi no nga na olobaka mingi te nalobaki mingi na mama parce que mama moto aza pivot aza fongola nga mpe nazanga mo te naza maloba kopesa bakulutu mpe baza a bakopesa mpe ya bango baancien mpe baza mama moko aza awa aza na likambo ya koyebisa na bango mama sara oza na likambo koyebisa bango telema lobanga na banga na koti nakopesa bana na nga kaka toli libala ezali eloko moko ya kitoko mwasi basala ye po abala abota asala fani ifo kozala motema monene na libala ndenge kaka papa alobi tokoloba mingi na papa te tokoloba mingi na mama puisque biso bamama nde tozwaka shok biso bamama nde tokutanaka na makambo ndenge na ndenge tokutanaka na kofinga na koyinda na kotonga makambo ya minene na kati ya libala ifo kozala motema monene po kanga motema na libala okokutana na makambo ya ndenge na ndenge yo oza mwana epa na nga mama nao nasali 38 ans na libala na moni ya minene ya ndenge na ndenge ya kokufa mpe ya kolamuka me nayika mpiko kino lelo namoni makambo ya ndenge na ndenge likambo te toza na kilongo nga nde banda babala ngai ti lelo namona mbanda te balinga nasali 38 ans na libala namona mbanda te nazwa mbanda te nazwa ekoko te ti lelo ya suka mpenza tokufi me koyika mpiko kokanga motema na basemeki surtout basemeki ya basi kofinga tongo midi pokwa koyikaka mpiko po basemeki bazala na olamba nyama etali bango te so bafinga makambo akoli econcerne bango te olata etali bango te so bafinga makambo wana etali bango te le moto ozoka ini yo atalaka eloko na yo moko te nyonso ezalaka mabe alors yo oza kaka moto ya komikitisa koyika mpiko kokanga motema kobondela elekeli oke kaka fungi mbangu mayele nange suki yo moko kotika ndako te oyo nakangi nao ndako nakangi kanda nakangi biloko nake nao kopema mwasi akendaka kopema te zala kaka wana ata bafingi yo zala na bamatanga semeki na nga akufa aza na mwasi na ye na kote na ye na ndako na ye mokolo akufaki matanga yaki na ndako na ngai komaki nga moto nabomi ye basemeki nyonso batelemela nga ene mama zala na motema komikitisa zala na motema ya boso okoma paka ndenge na kulu nabalaki na ndako ya libala naza na conseil opesa bango avanga na clôture
Limba bonzembo. Yenge elongwelo lwavelela lutomazolana luzona kwenona teyemba ninu elongwelu tomazolana luzolana kwenona teyemba ninu Ekese vont pas simbote lutomazolana vont pas lutomazolana yenge kene bala boyo balobi boye libala oyo eza esengo oyika mpiko na esengo oyo ata mpasi ata bisengo ozalaka na bomoko na mpasi kokima mobali te na bisengo mpe kokima mobali te ozala na kimia tranquillité ya mitema na bino ndenge bozoyambela bamakambo mpe ndenge bozobokisa bozoyoka nzambe ya bakoko na biso apambola bino tobandi cérémonie na biso ya kobénir bino po tokani peta me namoni papier oyo bopesi awa kombo alofile eza te clap ngai neti ngai naza nanga te clan manyanga ezali clan manyanga mpe ezali navandaka na manyanga nango na village mpe ezali yo oza clan manyanga te parce que namonaki awa oyo ya lumose ya bavillage wana mpe ezali parce que kombo manyanga yango loba barésistant kombo manyanga yango loba barésistant yango mona meme toulouse ekui mpe kuna bino kombo muyombe yombika elingi koloba bato basali pate na nzambe mpona babatela basili donc bayeli biso oyo ezali makasu ndenge bakoko na biso babandaki kosalela oyo ezali bitabe yelanga mpe luzibu oyela ngai mpe nkasa oyo natikaki kuna nayeki nango oyelanga na kinyomba na vandi elingi oloba kotonda kotondisama luzibu elingi koloba kofongola luzibu makasu elingi oloba makasi oyo eza nkasa bakoko babengaki yango mbondo mpona kokataka makambo oyo eza kinyomba mpona kobengana mipepa mabe bamama ndenge bolateli biso lelo bon exceptionnellement bokotaka bamakesa botiama bakota exceptionnellement exceptionnellement oyo eza nango oyo eza kinyomba oyo eza vandi bon totelemi biso oyelanga mai yo nde oyo nasimbi na maboko na ngai ezali mai yango esalami na nguya na yo bakoko na biso à chaque fois bazalaki na problème bande kobenga nzambe na komolo kimba nga mpe na mbi bino bakoko na biso bino batata bampukutu lendo bino bakoko na biso bisika bozali na pembaka lunga bino wana bolonga bakoko ya bakanda nyonso ezali awa ezali ngai mfumu nanga ntekolo nsundi ntekolo manyanga mwana mpudi napesi bino yengeki eno mai yango tomela na bino elongo yengeki eno na bino bisimbi bya ntoto bya maza
bya mupepe ye bya ntia nomaza ntango nyonso bakoko bozalaki mpo bosolola soki nzambe eza te ezalaki mai nde tobandaki komela makasi yango oyo yango mpe napesi na bino nyonso kasumuka otelema bino nyonso bisika bozali na kombo afumuki mbango qui awawa salamine lelote vérité de vérité. S'il est qui s'est restancé, salama déjà volonté de faire lancer des conseils. Cosmique et naissance. Ezali mariage coutumier. Au biso tozali bato bokoko eloko eza motu ya pa na biso baya kobalo na famille. Famille asengaki nini? Wa asengaki avion. Ba popesa ki avion hein.
Pour moi, c'est kitoko quoi. Pour moi, moi ça boye soit bi avion dans le Qatar yi ba on aéroport là. Mais au Kokaki quand même, faut que ça se soit départ. Au Kokaki. On peut ça qui nyos. Famille maman, peut ça qui nyos hein? Nyos. Azala nyongote. Ah. Ilo ba koko boyoki. Tolingi pete to yoka o. Eloko moko ezalaki soki fale mwasi bakabolaki biloko mabe etali bango pesi nyonso apesaki nyonso bandeko mwasi baza awa onga nayebi makasi na yakotika miongo te. Donc voilà tozobanda kobondela mpona bango libala na bango deja esalama awa te tokokokisa libala na bango. Libala eza mukolo famille ya mwasi bazwaki biloko ya mobali bapesi biso lingomba tozobondelaka mpona bango nzambe abatela bango bakoko batambola na bango mpo libala na bango ekende malamu. Vraiment tala papa likambo lingomba mota bango eza première lingomba bango ezesali bato basambela mpa banguza ayande lokola Nicodème azoya bamwasa nini baza lokola biso te banda poto olobelaka bokoko ozolobelaki mbango okela misa terviraine okoluka biteko na bino ezonga oke na Vatican azongisi bible na bizwa donc biso tosinya na biso makambo wana atofinga modele nyonso baza bongo te etali voilà oyo bino bosali ntango nayaki bokola dote nazonga na image wana efrappanga ya kosakana te yango mpe nabwakelaki ezala famille ya mama ezala famille ya tata nabwakelaki bango nzembo ekumanianga bwebwelusiame po batungisa bino te ngebene bino yekekelo. Donc tozobondela mpona bino biloko tokopesa bino ezali juste bilembo po efo tambola na bino po eza mai nguya moko te ezali likolo ya nguya nzambe kati na mokili nguya nyonso efukamaka liboso ya nguya nzambe mai oyo moto asala yango te eza nzambe nde moto asala yango na nkombo ya fumuki mbango po azali mfumu ya bampeve nyonso ndenge nazali kocontourne bango na mai oyo nyonso kolanda bango akokata mo na océan mai mutu nyonso mokola botama mai nde mutu esopanaki liboso mutu nyonso na mokili na libuma mama navandaka na mai naboki bango susu na mai ya bomama oyo ezali ya bonzambe moto akosimbaka bango azali oyo akoluka bango na butata mpe na bomama to na baninga akufisa masoli libala na bango ekende liboso mai oyo yango eza bomoi mpo motu azalaka na besoin amela mai na nzoto ya motu mai evandaka oyo nyonso maloba ya mabe ebimaki mpo na bango na ndenge ya mabe mai oyo alongola yango mpe abebisa yango mai oyo apurifie nyonso oyo ebebaki kati na bango na kombo fumuki mbango. yango botikelaki biso à chaque fois likambo ezalaki tobandaki kofongola nyonso na luzibo oyo nga te mo nasali yango esalemi mpe na izini ya mondele te me nga nayebi kaka esalemi na izini ya nzambe mpo nzambe moto aza na pouvoir kosala luzibo yango nde bolakisaki na biso soki likambo tosalelaka luzibu oyo nazali kobwaka na se awa nyonso oyo ekangamaki ya bango efongwama na se efongwama mpe na likolo efongwama na nord na sud na est mpe na l'ouest efongwama na mai na mopepe na mabele mpe na moto efongwama mpe na si ya bamfwa ata moto atelemaki na butata mpe na bumama mpo toyebi yango ntongo mabala esalamaka eza na bato mosusu basekaka ya milongi me na mitema na bango bazalaka na esengo te ezala na famille ezala meme na balabala ezala baninga
o nyonso esalamaki ya mabe mpona bango luzibu yo za nguya ya nzambe nguya moko te ezali likolo ya nguya ya nzambe makuku matatu malamba ko yango nakoma fuki mbuta mananga mama ndemi avant bakulutu babondela mpona bino bakoko na ngai fumuki mbambu yo wana nkulu ya liboso ya mokili na yo nde ebimisi babota nyonso botika luzibu moko ezala mobimba topesa bango ya ndambu te mpona bokomisi aza na besoin luzibu oyo eza makasu nguya moko te ezali likolo ya nguya ya nzambe kati na mokili napesi bango makasi oyo mpo bazala toujours makasi mpo baafronte oyo nyonso kozala liboso na bango mopepe nyonso koya nord sud est l'ouest ekweyisa bango te eza elembo ya bokoko na biso mama ndeko yango makasi olia te bombaka yango wana yango nde kopesa makasi obokola mwana liboso papa likaso yango napesa mobimba mpo mokonzi bapesa kaka likaso mobimba yango nde kopesa makasi mpo bunda mpo yesu babeti ye mbatano bazelaka mandanga azolo po kozwa moye mpo mobali azali protecteur ya ndambo oyo eza luzibu napesi na yo mama po mama yo nde fungolaka makambo nyonso mokili esalama na bobaba luzibu yango oyo yango nde fongola napesi na yo po okangaka ndako mwasi nde moto akangaka ndako mwasi ya mayele abatelaka mobali abatelaka bana mwasi ya mayele alobaka makambo ya mobali te libanda abengaka mpe bakamara te na whatsapp alobaka mpe te makambo ya mobali na famille na ye po ozomilonga makambo ya yo moko yango luzibu napesi yo nakoma oyo eza tondo azopesa na bino mibale yango biloko ya bakoko na biso bino mpe bankulu bozwa tondo bozwa mpe tondo makoko matatu malamba po tondo tonda kotondisama na tondo oyo ezali elembo mpona kolakisa banda lelo vous êtes rempli de bénédiction bokotikalaka jamais kozanga mbongo kozangaka eloko na vie na bino oyo nyonso bino bokozala nango besoin na vie bokozwaka yango topesi mpe bakoko batondisami bino mpe botondisami maboko na bino ekokawukaka te tanke bokotambola na nzela ya bokoko na bino bokobebisaka mibeko te bakoko na bino bakozalaka na bino yango napesi yo tondo mobali mpe napesi yo alors oyo sikoyo babengi yango kinyomba oyo babengi yango nkasa nakopesa kaka na mobali oyo nde moto abundaka bito soda na oti so moto aswani so moto otindana ye otinda ndenge oloba ndenge loba mpe verité kokosela moto ya makambo te so moto bandaki obingami na bandaki babetaki na mbataki elobeta ye oyoki mbuta mananga oyo kombo nango nkasa babengango so mbondo bakoko bazalaka soki moto ayiki to likambo bazosasa totyakaka mbondo po likambo esala nini eyeba na mbondo oyo kobanda kokataka makambo nyonso na butu na moi oyo kobanda koyela yo eza force mobimba nguya moko te eza likolo ya nguya ya nzambe e na mbondo oyo yango obanda kosisa makambo nyonso oyo ya bakomba ekobanda koyela kutu na information kasi yango bakatholike basala ensemble na boyokaka saint michel kardinal malula moto ayebisaka bango bazwi oyo na oyo d'écrasé basali ensemble saint michel moke mindele baka biloko te bayaka nyonso mpona biso napesi yo misato po mokili etambolaka toujours na 3 makuku matatu oyo oyo babengi yango kinyomba
yeka soko tumbiye so na tumbiye soko soki ncho moka za mona kuma na lesi kabisa kuna ni caractère kabisa kuna ni caractère oyo ka soko tumbiya ngo mutaza muta fétiche aza na eloko ne mo alongwe siko zali yake bilo pe bozoka ezala ona wenza bokoko expérimentant so za pro yango oyo bakoko bandai ko utiliser soka lotaki ndoto mabe bafinaki na butu azomona clarté na ndako na ye komona su kati ndambo atumbi mopepe ya mabe ekotaki oyo bampuku wana bazalaka monoko songe wana baye kolia na pauvreté omona kimi na ndako yango komona yango kinyono eza nango na wenza bokoko okende osomba mpo bobangaka kaka biso komi nalingi nanga te yango mpe napesi mpo obundaka mvita ya ndako oyo babengango vandi mbuma nango yango na tia ngondo yango kasi oyo esilaki nzete elefa koka kokata te na zamba elefa koka nzete bazalaka mokia me elefa abundanaka nango akokaka te oyo elefa aza nyama mwa mone okomi nango vandi yango ikake ezali anti attaque ezali lisusu yango nde ezali mpona kosevange soki moto azosala omaka yo nde soda ndako vanzi yayo obundaka bitu mokili oyo totambolaka eza makambo ebele oyo abatameli yo aleki yo mai sikoyo na kosenga na mama na kosenga na bakulutu bazawa eza mpe ado tozopesa na bino eza journée ya joie ngai tolakisa mpe bino ndenge bangunza basepeli mpona libala na bino na kosenga botikela biso ata tozalaka na espace oyo tozalaka na espace oyo
totaka ezali tradition bakoko batikelaki biso ndeko ozwaka tosali yango nde tosalaka te tant tosala yango tokotaka na moto ozosote oyo traverse moto soki oza moto otambolaka bien to okokoleka moto te donc tosali yango kaka na ndenge ya normal po ezali tant tosalaka yango vraiment topelisaka moto awawa topelisi moto ozosote oyo oleki moto oyo kopesa mbote donc bato nyonso azalaka yaki nde na kwita masanga oyo afingaki bato kuna ntango azokoma akozika mais moto asambelaka malamu mona koleka yango aniati mpe moto mo azika po osambelaka otambolaka na droitiki ngutu eza mibeko nabosani koyebisa eloko moko mama na bokoko na biso tokombolaka ndako te a partir ya 18h na bokoko na biso totutaka eboka te a partir ya 18h soki okomboli ndako no na 18h obengani chance na bokoko na biso ndako elalaka salite te wese elalaka mpe salite te mpo ntango elali salite esika milimo mabe bakota kuisini na yo ekoki kolala salite te kobosana yango te élévation ya mwana mobali oyo ezodépendre na ye ozoka nalobi mingi te élévation ya mwana mobali oyo réussite ya mwana mobali oyo eza na maboko na ye mpo yo nde eza gouvernante ya ndako kobosana yango te oyoki ya mama donc toyembela bino nzemoni mpo tokomi na suka ya samba na bokoko mpo na biso mwasi ntango aza na sangipe boyoka na bokoko na biso mwasi oyo aza na sa mibeko alambaka biloko te ya mobali ne na bato baza na ndako ozoka yango bakoko bazalaka soki mwasi aza na sa mibeko abimi na ndako wana principal akenano kuna 7 jours mosusu akolala mais boza nango mpe na bible epa bakretien mokomosu yesu basimbaki na mwasi alitaka balobaki nani asimbi ngai nayoki nguya na ngai ekiti donc mpona kolobaki ntango yo oza na sa mibeko ozolambela mobali no biloko oza sa chance na ye Sédentaire et créancière vous se réfugiez toujours dans la prière avant vos sololaka vos sambeli pour nous mais vous bossez te ma meilleure couple evandaka na dialogue tolérance yoka muninga zwa tango yoka muninga aloba mabe aloba malamu yosa nini yoka eti na suka ozali mama maintenant nasenga balongo bakoko na biso na nzela lukunga betimbangu asunga bino bobala lokola biso nzambe aza maloba ntango balobi liloba malamu mpo na bino ntango croire nango omoni mpe osala malamunaesa bino bozala nde motema botomoto te ayesala misiko yo mpe oliki ya yo lobi donc tazala ntango na voilà papa po tata azosila
Yenge kendo batata. Eza na lisese moko elobaka soki mutu ya nyau ekoki kokota na libusu te seke nzoto ne mobimba mpe kotikala libanda. Me lokola ngai na nguya ya fumu nzambi etu Kimbangu nakokisi eloko oyo, c'est-à-dire na bali ezala lokola ngai nde mutu na koti sika ete nzoto nyonso protocole bosimba bo ede bango. Kimbangu na pesi bino batongo na continue toujours kosenga lipango na bino balongo etambola kati na kupere papa mananga na mamende pe bakokola bango hôtel masoko bomba bango bombola bango mpe vita ofongo l'esprit ya bokola mwinda na bino bango yakozala liboso na bango etambola bango ntango nyonso oza esengo makasi aujourd'hui la carrière dans la moussala Nunza Jacob on a réparti la fille et ça dans la joie pour ça
nasengi toujours lipambolo na bino ezala kati na bango na koma awa bazokende le reste ya fete ese passe lesengo mpe na joie na kombo ya famuki mbango baoyo mpe nano babali te bopesa bango solo bokobisa mpe na bango nationalité bika tata nzambe akomoka kosakona na okeba kabukenzo la zizikiali kabula bango la zizikiali kabusonga yilenge kumba fumu nzambe etoki bango tulombelebo ingeta tonda yaka